feliz que tudo eu fiz, nunca falam. Se limitam a ofender-me, lutam pra me destruir. Meus sentimentos ignoram e os meus olhos sempre choram. Na rua me chamam nomes, também querem ter, será? Já dizem que eu não te amo, que te engano contra os homens. Eu choro. Minha mãe pra mim não fala mais, meus irmãos estão a perder. Eu choro. Minha família eu sacrifiquei por ti, meu grande amor. Eu sei que ele é casado, tem família e tem mulher, mas o que é que eu vou fazer se o meu coração assim quer? Queria eu também para mim, mas o que é que eu vou fazer se o destino não me dá? Quando o filho dele em casa tá doente, eu também choro. Quando ele fica triste em casa, eu também deprimo. Eu sei que ele só vem os domingos e a segunda, mas eu lhe amo mesmo assim, eu lhe amo mesmo assim. Não me faltam homens que queiram me dar o anel, mas a verdade é que com ele eu me sinto como se tivesse subido a outra. Desculpa, sou eu sou a outra, também mereço ser feliz. O meu senhor, ai, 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 também mereço ser feliz. Uou, uou. Eu mereço ser feliz. Uou, uou. Quando o filho dele em casa tá doente, eu também choro. Quando ele fica triste em casa, eu também deprimo. Eu sei que ele só vem os domingos e a segunda, mas eu lhe amo mesmo assim, eu lhe amo mesmo assim. Não vai ser mas a verdade é que com ele eu me sinto como se tivesse subido a outra. Desculpa, sou eu sou a outra, também mereço ser feliz. O meu senhor, ai, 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 também mereço ser feliz. Oh, oh. Também mereço ser feliz. Partagez, mon maman, partagez. Eu gostar la bien, só gostar de partage. Eu choro. Eu choro. Por isso eu assumo, eu sou a outra, eu sou a outra, eu sou a outra, eu sou a outra, eu sou a outra. Bon weekend, bana mama. Nasepeli komona yo ya ngandeko. Nasepeli komona bino bandeko na ngai. Eu sou outra. Nzembo oyo ezali mwasi moko abimaka na mobali ya bato. Assumer
kobimana mobali ya batu, mais azosenga juste respect. Azosenga juste reconnaissance. Andimi que abimakana mobali ya batu, mais néanmoins ba respecter. Merci. Tolanda nzembo na biso ekomi déjà presque na suka. Bande bia week-end et sengo ya komona biso. Si je na biso ya kitoko, n'est-ce pas? Bo partager, bo inviter, ngape nazo partager na bandi na moi retard il y a 5 minutes il faut ezala, mais kala mingi te tozo démarrer bo sala ba partage. Merci bana maman. Nazo bien que naza makangu, hein, bien que naza nanga concubine, mais nazo mérité kozala pe na esengo, nazo mérité feliz ya esengo, hein, tokolo banga bon na lingala, nazo mérité nazala pe na joie, nazo mérité na sepela pe, bien que na bimana mobali ya batu nzembo na biso ezolo babongo. Connecté, bana maman. Connecté. Si j'ai un biso, ça vraiment kitoko. Si j'ai un biso, ça super bien. Toko, vraiment, Bolingwisanga. En tout cas, na intervention na bino, na contribution na bino, naza sûr que toko travailler yango bien parce que na yebi bino, naza confiance na bino. Na bizaleli na yo ya mabe babala yo kaka, na ba comportement na yo ya mabe babala yo kaka, nde mituna oyo toza kosala nde ezali lisolo na biso ya pokwa ya lelo bandeko na lobango souvent que base to fondation ya makambo ebele na vie eza na nos famille, eza na nos composition ya famille ya bien. Mwana oyo akoli na ba condition ya bien, mwana oyo akoli na affection ya ba parents, akoli na affection ya société, akomema pe ba fruit ya malamu. C'est vrai que na makambo nyonso exception ezangaka te, na makambo nyonso totambolaka nango na vie oyo exception ezangaka te bandeko nanga. Je pense que mindele après avoir traversé nyonso oyo traversa lelo bakoka quand même kotia ba moyen de telle sorte que mwana abotama na famille ya bien, akola bien pour azala utile na société. Donc sans que ba mabala ezala stable, tant que ba famille ezala stable, bandeko tobosa na kozala na ba docteur Mukwege ebele. Tobosa na parce que na publié qui ba image na publié ya docteur Mukwege, en tout cas eza déjà plus ya ba 10 heures, mais comme même pas na 30 ou na 50 commentaires. Mais ce qui t'a publié, boyebi kaka esika makanisi nanga ezokende 30 minutes eza ebele toza déjà na 1000 partages, 50 000 partages, toza déjà na je sais pas combien de commentaires, mais na publié ba image ya docteur Mukwege oyo toyebi oyo mutu wana aza ko représenter na société na biso, mais manque ya ba valeur toyebi même pas Mukwege azanani. Toza mingi te oyo bazana idée ko banda nanga moko o toyebi Mukwege rôle ni naza ko jouer na société na biso. Bande ko nanga ezo uta na ba famille, ezo uta na ba famille, et c'est là où ko travailler na makambo etali ya mabala eza bien, mais esengeli to travailler yango na ndenge esengeli. Moi si moko boye kuna abeta ki mobali asala ki bo non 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 non.
c'est pas ça le problème. Avant moi si wana abeta mobali problème eutaki wapi. Moi si abengana ki mobali na minute azola la libanda problème euti wapi. Ozo prétendre nini ok kozwa mwana mwasi abatu na Kinshasa oyo tali condition de vie ya famille na bango ndengeza mais aye commerce na poto. Parce que biso tango toyaka poto na image wana te ya koya esclavagisme moderne toyaka poto na image ke na poto toke o vivre na paradis. Maintenant muto ya tiki bandeko bobakisa. Merci bandeko nangai, plaisir ya kozala nabino esengo ya kozala nabino depuis kitoko ya weekend to sala partage nabizaleli no yo ya mabe esengeli babala yo kaka. Na bizaleli na yo ya malamu te babala yo eza kaka basi te na mibali pe ozo tianga litoi mais mamno encore bato ya Facebook bato ya Facebook ça veut dire que muto bandade ako contempler ba photo na yo tango asisi ko contempler ba photo na yo ayebi so donc eza déjà okomi mwasi na ye do fondi madali bala mabala ma réseaux sociaux. Oh là là. Ezaka biso basite mibali pe. Na bizale lo mibali pe ba na bizale malamu melelo tozolo bela mingi mwasi nde lisolo na biso ya pokwa ya lelo bana mama soki to sali partage to tia ba j'aime belé pour vidéo na biso efungwama et ko sala bien. Avant to banda masolo na biso avant to banda masolo na biso bandeko na ngai 1 minute ya silence pona maenyo seza koleka na mboka na biso abanzi ngai na yo toyebi yango combien de Congolais oyo to bungisi depuis kaka histoire ya Congo mundele aye ko découvrir mabele na biso depuis Congo oyo toyebi AFDEL toyebi Barwande na mboka na biso toyebi o nyonso to vivaka tozana eloko mususu te soki eza matanga te et par rapport ya nyonso wana yango tosenga nanu mwa 1 minute ya silence avant tobanda masolo na biso papa Joyce na sepeli komona yo yanga ndeko Marie Ange mwasi ya bwanya ebele plaisir ya kozala na yo ndeko na ngai Richard ya ngai mamu ya motema ndeko Arielta ndeko Rita baye toza déjà na bino pe baye bakoya kolanda biso sima na bosana habitude ya présentation bandeko nanga pona za suite toza na famille non to ada na ndaku boye binga déjà mais ce que ça nécessaire pona baye zambala liboso ndeko na bino Espérance Mutuku bo s'abonner na chaîne YouTube na biso po soki dérangement ezate ba vidéo na biso so to sali yango awa toza ko télécharger yango et tozo tia yango na Facebook na YouTube donc soko raté awa okoki kolanda biso na YouTube Espérance Mutuku kaka ndenge za na Facebook ndenge pe chaîne YouTube na biso ezali tozo luka to travailler na ba moyens professionnels et na Facebook toza limité na YouTube to kozala encore na espace pour to travailler na ba moyens professionnels mais ezozala ekozala bien soki to s'abonner na nukuna maman na biso Marie Ange aza déjà na YouTube na biso bandeko ebele ndeko ngamu ndeko na biso 2M je pense azali pe déjà na YouTube na biso donc bon continuer ko s'abonner merci bana mama bon début à week-end 1 minute ya silence. Merci nanzambe ya bakoko na biso oyo apesi biso lisusu nzela tokutana mukolo ya mitano ya lelo abateli biso kobanda lundi ti lelo na lobaka yango souvent que eza vraiment pasi poto loba pona nini asali ke ngai na yo tozala oyo batiki biso na semaine oyo toyebi maeza koleka na mboka na biso bebe ya muke oyo ayibi eloko mutu te na mokili auti à peine kobotama
mais ba Rwandais ba décider ba tchaye na liboka ba tutaye ba violer mais soki ngai na yo lelo tokutani ndeko nanga ezakaka nzambe nde akoki koyebisa biso pourquoi a permettre nga na yo lelo tokutana ndeko nanga yango wana nazosenga yo osala partage o invité baninga ekozala malamu ezali contribution na yo na masolo ya mboka na biso na bizaleli na yo ya mabe babala yo kaka nazozela vraiment intervention na bino contribution na bino na sujet oyo parce que toza na posa ya conseil bandeko nanga ngai mayele nanga eza na esika oyo esuki mais soki yo ye kobakisa makanisi ekosunga potosunga ndeko oyo azali ko traverser na kati ya réalité oyo bandeko nanga ye batu oyo baza na connaissance te ya maezo leka na mboka na biso manque ya information concentré na ba futilité na Moïse Mbiye na Mike Kalambai qui représente absolument rien na société na biso ande konanga na sepeli komona yo kombo ekimi ngai mikolo ebele tomonani te na sepeli vraiment komona yo na yebi ki ozalaki éprouvé esengo ya komona yo Moïse Mbiye, Mike Kalambai, Michel Bakenda, je ne sais pas qui, Kofi, le reste, Ngai Espérance, tous eux qui représentaient Nini na Congo. Absolument rien. Mais depuis na publié qui ba Nini ya Mukwege, ce qui est à la Kaya Moïse Mbiye na Minitonde, je ne sais même pas combien de partages. Mais ya Mukwege qui représente, je ne sais même pas. Si on peut récompenser Mouto Bazako Benga Mukwege, je ne sais pas, biso ba congolais. Soki tokoki ko récompenser Mukwege nyonso o azako représenter pour na Congo. Tozota langa ina bino na publiaki Ernini na salaki ba publication ya Mukwege. Na salaki publication il y a cela 9 heures. Tozana combien de commentaires? 13 commentaires et 3 partages. Zo 9 heures, nous sous tozana 6 partages, tozana 27 commentaires, bah j'aime et bah le reste wana 60 et puis vidéo nous sous wana 2 commentaires, je pense que 2 commentaires wana moko eza yanga et puis moko eza yandeko mususu et puis 4 j'aime na mitema partage moko. Voilà notre pays. On a encore beaucoup de travail à faire. Moussala et Belé Touzanango. Et Zosala passi bandeko nanga. N'ayébi même pas, n'andimi même pas que sur 80 millions d'habitants, Tokoki kozala même 100. Otoyebi importance ya Mukwege na mboka na biso me ba Rwandais ba yebi yango. Ba Rwandais ba yebi. Ba Ougandais, ba Tanzanie, ba Nyonso, ba Occident, oyo bazo menacer ko boto la Congo, ba yebi importance, oyo Mukwege azako représenter na mboka na biso bandeko nanga, ba yebi menace, oyo Mukwege azapo na bango, ba koki ko rater ko bzwa Congo, kaka pona Mukwege moko wana, ba koki ko échouer ko boto la Congo, kaka pona Mukwege moko wana. Merci bandeko nanga. Na bizaleli na yo ya mabe nde lisolo na biso ya pokwa ya lelo babala yo eza lisolo ya batu oyo balandaka mama Espérance oyo batrouvaka bon de fois ba idée to ba makanisi ya mama Espérance ndeko moko ya biso azana to bengango fiancé ou copine bazo ko vivre na ye déjà moi bambula ebele ba vivaka na copine wana. Alors, que vivre que sali ke ba vivaka na copine wana selon ye asalaka oyo ye ekoki na makoki na ye na makasi na ye comme mobali. Selon ye alobi aza vraiment na eloko moko te oyo akoki peut-être ko mériter ba makamususo ye aza ko mériter. Selon ye. Soki mwasi akolanda biso peut-être aloboke na lingina me défendre
voilà problème nanga. Mais je pense que au lieu que au présenter ba comportement ya lolenge wana, c'est mieux au se débarrasser na mutu wana. Trop simple comme bonjour. Okuta na mobile lelo selon ye, parce que ça nous arrive bande konanga. Nga espérance na koki ko kanisa ke nazo nazana oyo nga na koki ko pesa epa ya mobile. Mais mobile wana oyo nga na kutani na ye, peut-être oyo nga nazo kanisa ke eza ya kokoka pona pesa ye, pona ye kokite. Pona ye peut-être kokite. Et zo dépendre maintenant nanga natala. Mais nyonso nazo sala, nyonso onga nazo pesa. Nazo mona comme si muto nga nazo pesa, azo reconnaître yango te ou ekoki yete. D'où na me retirer nanga. Ole ke na commencer la bakanayi. Ole ke na commencer la tam sou makambu oyo eza malamu te. Oyo ekobebisa réputation nanga, ce mien na me retirer. Trop simple comme bonjour. Donc voilà moi mouké place wana bandeko nanga. Parce que droit et à réponse, moi je ne trouve pas bah, nécessité. Il y a droit et à réponse na makambo lolenge oyo. Soki cela est vrai. Maintenant soki eza ya soloté. Oye na droit et à réponse oyo bisabi soki ete makambo yo copain nanga to fiancé nanga alobi eza ya soloté. Wana nde naza d'accord na yo. Problème ya ndeko na biso ya mobali eza nini bandeko nanga, aza na copine ou fiancé, bazo ko vivre na ye déjà moi mikolo ebele. Et na moi mikolo ebele bazo vivre wana ndeko mobali alobi en tout cas azo ko répondre na oyo esengeli mobali a répondre. Ça veut dire que na makambu nyonso oyo ko banda na ki mobali tina ba détail ya mike. En tout cas selon ye a répondaka na makambu na ye. Mais le problème c'est quoi? Azana posa ya abala. Masolo ya mboka avec maman Espe. Merci de konangai. Selon mobali, azana posa ya kobala. Asala kanaye, azana mwa makoki na ye, oye koki ko permettre ye asunga famille, soki lelo eza nécessaire que basa la famille ba bota, en tout cas akozanga lipa ya kolesa bangote. Lipa ekozala nango po akoka kosunga libota na ye. Azana posa abala ndeko na biso ya mwasi. Le problème maintenant c'est quoi? Ndeko mobali a remarqué que depuis bazana mwasi wana, mwasi musala neza kaka téléphone. Bandeko nanga. Mwasi akoki kolala même na téléphone na slip ou akoko tia téléphone na soutien. Po mobali ya mona te, po mobali ya simba te, po mobali ya yeba te, ba pel nini ezokota. Donc moi si wana a déposé ka téléphone na ye, même pas par erreur, qui a déposé téléphone na table. Ye erreur wana sala ngote. Akoki même ko raté ko la tata soutien, mais ko déposer téléphone Nicolas table et lo wana bossa na ngote. Depuis tant nyonso bazo ko vivre na mobali. En tout cas bazo kende déjà na ba 5 ans ensemble na mobali. Nanu mobali amona mwasi asala erreur wana te. Mwasi akosala ba erreur nyonso eza possible oyo ke mutu to sala ape ba erreur. Nazana ver nanga banda na zwaki na ngana melamina bossa na ki bandeko nanga. Mendeko na biso ya mwasi wana na téléphone na ye asala ka erreur te. Wana eza ba remarque ndeko mobali asali yango te après avoir bazala déjà elongo déjà na ba première temps na bango donc toloba na ba première 6 mois na bango ndeko mobali a remarqué ki déjà eloko wana. Mais na espoir que oh aza eko changer ta mususu akotika na ye puisque nanu toyebani te nanu mesani na ngate tango akomesana na ngai ba makambo wana ekosila nango yango moko automatique. Mais malheureusement pour ndeko na biso ya mobali bazo kende lelo na 5e année ya relation ndeko na biso ya mwasi a changer ka bizaleli wana te. Mobali atikela ki etam. Mais mwasi asala ke lokote. Mwasi mobali asalaka. Mobali asalaka ezo sala ke etam sous journée mobimba za na ndaku te. Donc au passé journée mobimba na mwasi na yo te. Tangu mena okoya ou bokutanite mikolo ebele
Tant que sucre ko sala ke beaucoup tana, en tout cas aux la ka ko yambo avec chaleur, au manka qui est absence na yo et manka qui est tango ye, en tout cas à quoi abandonner makamunyo soit ko se préparer ya ko loba ke voilà ndenge za boye copain nanga aye ou fiancé nanga aye donc makamususu nyoso na kokai ko sala na sala ki yango déjà avant ya lokola ye tant nanga nazo kabela ngo ye normalement neti atanga ma espérance boye ezalake na vivaka na relation moko ya distance en tout cas ceux qui na minute sali que copain to fiancé nanga na minute aza awa mikolana bobosa na masolo ya mboka mikolana masolo ya mboka pena ifo bobosa na boyebi kaka non toke vacances normalement eza bongo mais malheureusement epai ya ndeko na biso ya mobali wana eza bongo te auti déplacement aye tango aye akomi ya ko prétendre que moi c'est abongamaki moi ça ebaki déjà que mobali azoya copain nanga fiancé nanga azoya donc ba futilité mususu wana tiango na on a pembeni pour te passer moins 2-3 heures du temps ou quelques jours ensemble to passer yango na ye malheureusement et pas yande ko na biso ya mobali ezaka na yete papa Jos na biso donc et pas yande ko na biso ya mobali donc il fallait kutu aya na yete ndeko na ngai Eric malamu kutu aya na yete et à supporter tant que moni que makamango ezo changer te a sololi na ndeko mwasi bandeko nanga tozo ka conseil na bino okoki ko benga numéro ezawana mais na sisa na nulikanisi yango tina suka ou okoki ko komande ko nangai e ko eli ndeko na biso lobi ekoki pe koko ela yo donc tant ozo sala commentaire tenir compte que conseil na yo esunga ndeko na biso esunga ba oyo mususu lobi bakoki kozala ba victime ya même problème ndeko na biso ya mobali a supporter na tangana ya kotikela mwasi espace que non mwasi ako comprendre et comme esika moko makambo ekozonga normal peut-être pona nous toyebani te yango azosala nanu bongo amesana ta msu na téléphone na ye toyebana nanu donc ndeko mobali atikaki vraiment temps pour conscience ya mwasi esala bandeko na ngai malheureusement pona ndeko na biso ya mobali conscience ya mwasi esali te ndeko mobali aluki dialogue kosolola na mwasi kotalisa eke chérie na ba jour oyo tokutanaka te soki tokutani na ko préférer ta wana o concentrer yango epai na ngai ole kozala kaka na téléphone et puis eloko nini obombaka na téléphone. Oh là là. Oui, allô ndeko nanga naza na émission to bien permettre ngana rappeler yo naza na émission. Merci. Ndeko na biso ya mobali abio ke ngonga ekoki na kanisa ki aza mukolo tant tozolo bana eza mwana ya 25 ans ya 30 ans te bandeko nanga eza mwasi oyo aza déjà une expérience ya vie mwasi oyo ya mukolo déjà aza na moins de 45 ans te tant so aza pe mwana 1956 lokolanga tangu tozo beta lisolo wana po soki ezalaki po tangu ndeko abetelinga lisolo na tuni nanu âge po makamususu âge pe joua carole tamsu mwasi azana na ba 20 quelques années na 30 ans nanu penza comprendre makambo vite mais malheureusement na situation ya ndeko na biso eza mwasi oyo akoki kozala pe mwana 1956 lokola nga bandeko nanga ndeko na biso ya mobali apotani na makambo nyonso wana aboni ke solution ezozoma te na sepeli komona yo esali ke avandisi mwasi abandi kosolola na mwasi mama en tout cas makambo téléphone na yo wana nazomona ke eza na priorité kolekanga eza na priorité koleka makambo nyonso oyo eza kosangisa biso est-ce que moyen ezali omeka ko doser yango mwa moke opesa ngai pe nanu considération na moment oyo biso mibale toza elongo omeka pe nanu kopesa ngai temps ndeko na ngai René malheureusement pona ndeko na biso ya mwasi soki mobali alobi lelo moi 2 jours atiki nanu ezate ke mobali a retoucher téléphone na ye tango atiki wana ezate ka redéposer téléphone likolo à table te téléphone malamu ezala na soutien to chango ata na caleçon bandeko tolata na caleçon non to yebi yango
bolimbisa po tamsu na ba expression oyo toza ko utiliser. Bonsoir ndeko nanga. Na sepeli komona yo mikolo ebele vraiment ndeko lindo esengo ya komona yo. Ndeko mobali ameki kopesa conseil, soka ameki kopesa conseil, échanger tamsu pona 2-3 jours, 4e jour ezongi nango. Ba jour esali ke mwasi aza epa ya mobali ke baza esika moko parce que bazoko mobali azo préparer babalama et mwasi aza d'accord. Donc mobali azo bongama po abala mwasi wana mobali alobi je sais poussani na salaka naza stable na monite pourquoi na continuer kozala célibataire nazo compter kobala ye donc ndenge tozo beta lisolo oyo baza déjà na bako bongama ya libala bandeko nanga. Mais batan oyo esali ke baza ensemble mobali ake kolala par exemple soki esali lelo ke mobali na mwasi baza esika moko mobali ake na chambre ake kolala puisque mobali asalaka asala pe musala eza ya mwa makasi oyo ezosengala l'avant po alamuka pe na air bien azala na mwa makasi na nzoto tozwa exemple ke mobali akokende olala na 21h mwasi akoya na mbetu na 2h ou na 3h du matin bandeko nanga nayebi te bino bokoloba nini. Donc à 22h, au plus tard 22h, mobile aza déjà na mbetu. Mais moi si likolo ya téléphone, akoya kolanda mobile na mbetu, en tout cas soki aye na mbetu avant, eza 2h, 3h du matin. Et le reste et attend nyonso etikala kiwana azo passer yango na téléphone papa Serge. Na éviter conseil nini boko pesa ndeko na biso ya mobali azo ko prétendre ko bala mwasi oyo abala yeto mala mwatika na est-ce que biso batu to changer ça kabizaleli ya batu. Mais je ne crois pas bandeko nanga. Je ne crois pas. Ce besoin na basi batondi na ba église ba koma ko sala thérapie na église bandeko nanga. Tozana capacité te ya ko changer ce bizaleli ya moto. Surtout après 40 ans. Surtout après 40 ans parce que ezana ba makamusu to sala kana vie eza pona âge. Ça veut dire que nga espérance na ndaola ta ba mini. So na episi bino ba robe mini na talisi bino ba robe mini na za ngo na ndaola ta. Bo kima. Bo so na lati yango bo kima bandeko nanga. Metangu kaka mula epusani. Na kolo ba ketina ba 35 ans hein. Tina ba 35 ans bandeko nanga na lati ba robe mini o kapena ke kati kati à genoux. Mais tant que koko aye donc après ba 35 ans conscience e bandi ko sala même bana nangati lelo bazaka fier à maman na bango eza bilamba mususu lati o chekola na se bana babia mama yo poko molekisa okomo lekisa pe likambo nini yango kimo banyango yo zo milatsa boya nini mais mutu e komi ko sala automatique bande konanga wana eza makambo âge wana eza ba comportement mususu to afishaka par rapport à âge na biso. Yango jeune fille nanga bomona che basuki a violé wana moko bandeko nanga lata apena ba couper ne chamindele wana. Neti ndenge mama pe abanda osala tango âge ezalaki nanu. Mwana na ganga ate na lobaka ya tayo moko. Soko mi pe déjà maman mwambula pe zo poussa na te ya. L'équipe déjà moi 18 ans ya. Na ganga ate poso na gangi. Na forcer à saler la volonté nanga. Lobi bomone na 50 ans. Abine la rabino biloko bozo mone na ba muziki na banini. Yango na force akete na sola kane na calme. Po ekoya yango moko automatique. Wana eza makambo âge, ya maturité et ya personnalité bandeko nanga. Ça veut dire que ça na berero to salaka, oyebina nuko sala part des choses te que non, mobile nanga kendaka musala. To dimne volume hein, ezo déranger moi mke mena ka musique bien. Nanga tana bina lelo mais mamba Congo ezo permettre ngate na bina. Mamba Congo ezo permettre te bocha ba j'aime te boza boy poani. Ah, boza ebele me bocha ba j'aime te ole ke bocha ba j'aime po bat ba mona ke masolo ya kitoko comme ça bat ba ki sama bino bozo tika ka bato yo ba ko ba bloquer masolo ya mboka ba continuer ko dominer biso. Boa gentité. Bolingi nzambe te boy poani. Donc makambo susu bande konanga eza makambo âge. Eza ba acte mususu to poza kana vie eza âge. Mais to bosana teke na âge moko boye to eza difficile pour to changer makambo.
sala ba jeune ndongo lingi ndeko nanga zwa mama te ya nyonso ya mokilo koki kozwa par rapport ya âge na yo wana ezamba mosusu ochange yango esute ezamba mosusu ochange esute ndeko nanga. Donc problème ya ndeko na biso ya mobali tokoki koloba ngo mwa mokende wana parce que moi si otoza kolobela awa eza moi si ya 25 ans ya 30 ans ya peut-être akoki kozala mwana 1956 lokola nga bandeko nanga. Donc ezo sala ke merci beaucoup ndeko nanga Olga, ça me va droit au cœur. Donc ndeko na biso ya moi si otozo betela lisolo awa bandeko nanga mobali lobi na olamuka tongo na okende musala na ke kolala. Donc au plus tard ba 22h mobali aza déjà na mbetu mwasi akoya kolanda mobali na 2h du matin ou na 3 wana soka 15 avant na mbetu tam soupa alali ne pe na salon alali ne pe ka na téléphone na ye bandeko nanga boye bisanga penza eloko nino yeza ya motuya koleka soki eza atako ke téléphone nango nalandaka ba information nalanda makamususu naza pembe na jo nanga naza quand même pembe na jo nanga tozolanda ngo toza biso mbale na chambre là c'est ok mais atika la kana salon bandeko azaka na mbetu na mobali te mobali asi alotaki mobali asalaki ne makambo nyonso basala na yebite na ba ange soki pe asalaki yango ndenge bino ka mutu boye bandeko nanga tango siko mobali okapi ya ndeko nanga soki eza yo na sepeli tango siko mobali azoluka kala mingi te alamuka po akende musala nde mwasi azoya na mbetu me mobali alingi abala ye motuna siko eza yango wana a continuer kotika na makanisi wana ya kobala to asala nini. Donc mwasi eza na eloko te eza na importance na vie na ye koleka téléphone bandeko nanga. Mwasi apasaka plus de temps na téléphone ke na ba nécessité mususu oyo etikali ya vie bandeko nanga. Mobali a supporté makambo wana pas moins de 5 ans bandeko nanga. A continuer mobali a continuer kozana na ba pensée wana ya kobala mwana mwasi wana to a changer ba pensée bandeko nanga. En dehors ya wana na likambo etali matériel mobali alobi en tout cas asalaka effort ya ko remplir ba devoir na ye na salaire na ye en dehors ya mbongo mwasi azwaka merci na yo pendeko nanga en dehors ya bambongo mwasi azwaka na ye oyo ya ye moko bafutaka ye bambongo ya bana oyo mwasi azwaka oyo ye azalaka nango na compte na ye moko mobali alobi na suka sanza na ba dépense na ye en tout cas pas moins de 300 € abimisaka abakisi chéri ayebiki ata moso tia mwa kabelu azana posa mwa eloko alitoi azana posa mwa bapotopoto totiaka na elongi wana azana posa masala wana babiloko nyonso wana voilà chéri en dehors ya mbongo za nango mwa 300 yango yo ou mwa 200 ou ça dépend ndenge makoki na ye na ba programme ya mwa oyo epeseli ye mikolo wana abakisi mwasi ndeko mobali abima ma espérance na silisi kopesa nanu kutu na baloli mukongo te oyoka mwasi asengi deja papa pesanga 20 €, papa pesanga 50 €, pesanga 100 € na somba kabelo entre temps mobali na conscience na ye mwasi asengi te na ye moko na kimobali na ye azalo kwa papa akala po mibali ya lelo ya mibali ya lelo ye moko kaka bimisata mwa 200 boye apesa malamu kutu yo pesa ye merci n'entanga isute c'est vrai et ça là vraiment et ça là qui est distraire merci ndeko nanga mobali alobi tango azo longola donc auti kopesa mwasi alobi voilà moi 200 na yo yango yo po aider yo na ba dépense na yo ya moi nan mobali alongoli liboko te
Nanu kutu mobali a déplacé te moi ça eko senga déjà. Ça veut dire que o ba pesa ki e mobali a bien yebite kendaka wapi. Mais azana posa abala mwasi wana. Motuna na yeza abala to asala nini. Mobali a bien yingi kosola likambwana na famille na yete po azoko tenir vraiment ya kozala na mwasi alingi nanu kosola likambwana na famille ya ye mobali te po peut-être famille ya mobali ya koyina mwasi te. Mais asololi na mwasi plusieurs fois ameki kosolola même na ba camarade ya mwasi ba conseiller mwasi soki alobi ah papa Freddy taelanga na likamboyo ou papa Serge papa na biso Joyce talelanga na likamboyo oye osololi na mama. Kannst du mir bitte das Licht anmachen? Merci. Asololi tangwa sisika ko solola bo sololi na mwasi juste dasta. Danke. Tant kaka silisi ko bo silisi par exemple que papa Freddy aye apesi ndeko mwasi danke beide grosse a. Danke schön. Danke. Tant kaka papa Freddy ou ndeko na biso Erneston asilisi ko solola na mwasi a changé moi bizaleli. Ok ne mukwana na mbetu moi avant akodimne moi muke makambo ya téléphone akodimne moi muke en tout cas koko leka 3 jours ti na bansi na sina loba likambo bandeko nanga na moko ya ba vidéo to sala na sina loba déjà likambo mabala oyo eza problématique ba vivaka na moi espace ya ba conseil d'où nga na lobango ke non libala ko fonctionner na ba conseil non libala oyo existaka na ba conseil eza libala ya kokufa libala oyo existaka na makanisi ya libanda eza libala ya kokufa ba meilleur conseiller ya libala eza na bino mibale mwasi na mobali parce que bino nde boyebi pourquoi boza ensemble na sina loba likambo oyo na lobango même souvent bandeko nanga libala koko exister na ba conseil te bandeko nanga libala oyo fonctionnaka na ba conseil batu bakoya bakopia na bango ba conseil mais ba conseil wana eko aider bino pas plus il y a 3 jours soki bo forcer pas plus il y a 1 mois boko vivre une ambiance ya ba conseil au bozui mais soki kaka 1 mois eleki bozongeli rythme na bino soki mobali abeta ko zonga ko beta yo soki mobali afingaka 1 mois soki esili ya kofinga yo asenga ki ne pe pardon yango bandeko makambo ba pardon elekate parce que toi mikolo ça veut dire que ezaka mikolo mibale babala na bandeko nanga ezaka bana mikie mibale te bana maternelle mibale te po soki tozana bana maternelle tozana na maternelle soma mnazolo beza ya solo bandeko bolobika ba amen boche ba j'aime belé soki toza bana tozala na maternelle bandeko nanga mais soki toza mikolo mibale ça veut dire que ça des responsables ngana longwe epai na biso yo olongwe epai na bino parce que na lingi lisusu ko dépendre na ba nini ya ba parents na ngate yo pe olingi lisusu te ko dépendre na logique ya ba parents na yo olingi osala vie na yo d'où olongwe epai ya ba parents na yo olongolinga epai ya ba parents na ngato komi batu mibale on peut pas faire fonctionner libala na ba conseil bandeko nanga ni ya pasteur ni ya qui que ça soit non ou marin ou nini non on n'a pas besoin de ça bandeko nanga soki nazokosa bato bazan expérience ya ke libala na bango fonctionnaka lolenge wana boza la sincère bobenga ngata na privé boyebisanga ke makambo ma espérance azolo bazokosa ba parrain na bino ba marin na bino tangu kaka baye ba sololi na bino 3 jours ezebele guerre ezongi ba conseiller na bino tangu kaka bayaki wana ba sololi na bino 1 mois eza ebele ba problème ezongi epi pur koleka même o ba conseiller bayaki ko régler soki nazokosa benga ngai ata awana ba commentaire kosa oyo azan expérience ya makambo nazoloba bandeko nanga oyo aviva na makambo nazoloba parce que ndeko na biso mobali alobi mama espérance na koki ko solola na ye
bande kone bakoki ko solola na ye, ba camarade ne bakoki ko solola na ye. Oka efsa ka te eza nango bongo te eza lokuta azokosa. Mais moi 2-3 jours wana otika na au téléphone, on a eu moi charisme, on s'est consolé. Na moi caresse il y a 2-3 jours wana ba pesio. Même mobali, même moi si. Mais le lot ozolo belande ko mobali nda réclamer. Même basio ba betaka. Basio ba maltraitaka. Ndeko nanga ti mukolo ya ko zo décision lobite na lingisu ko beta te OK. Nde ozu consolation. Mais soko salino ba erreur. Ba conseil a batoye te limbisa ye asombili puta asali nini ba mama na biso banda asombela bango maputa ya lelo mibali bescro ya lelo omona ke même ata osombelo fleur mwana mama nazo peso conseil fleur wana kondima yango te yebisa ye bon pot de fleur eza na cha faux fleur na yo oyo yo sengeli pardon cha yango wana tikela ye 3 mois mobali yo abetaka ti fleur ekokauka asi abetaki yo déjà ti avant fleur wana ekauka assez abetaki yo déjà pour la deuxième fois ou la troisième fois même. So nazoko ça. En tout cas, yo moko mi pesa mituna esika ozande konanga. Donc ndeko na biso ya mobali en dehors ya téléphone. Ndeko na biso mobali ya mobali azana problème ya considération. Mobali tellement moi si tellement matérialiste et mobali azo ebate ba mbongo oyo ye apesaka ekendaka wapi. Mobali apesa mbongo lelo en tout cas nazo linga ko kende vraiment na ba précision te pour tozo protéger mukolo lisolo toza na posa peut-être entourage na ye et bateke donc lisolo bazo beteza ye boyebi déjà masolo ya mboka na biso ezalaka ndenge wana donc tam su mobali apesa ape moi 2000 na mois bande konanga soki makokieza mais tango asilisi kaka kopesa yango 2 jours nani lekite moi ça est lisusu kosenga siko moi 1000 oba pesa ki wana che wapi mwana mama moi 200 wana ba pesa ki osali nango nini et entre temps ozape na mbongo ya bana oyo ozwaka moi ba mike na yo ozwaka plus que nanu to bala ni telika mwana eza na Europe awa moi ba mike na yo ozwaka plus que nanu to bala ni te tozo vivre nan officialité oyelo bake OK l'état asi akati ba mbongo na yo zana ba mbongo no ato sala raté ozana na ba mbongo no l'état futa yo siko ekenda ka wapi ero koka yote na o mobile azobakisa ezoko kayote bande ko bolobi nini. Donc voilà ba problème oyo ndeko na biso ya mobali azo vivre soko lingo intervenir ba pekisinga ko concentrer na ba commentaire ce qui est sûr et bimisaka biso na ba penser tant on a concentré na ba commentaire et koki ko distraire nga bandeko na nga soko lingo intervenir numéro eza wana benga mbala moko pota msusu zo senganga na kokoma mais na zotala ba commentaire tse na esi eleki na zo mona te numéro eza wana mona mama na zo zela yo benga opesa biso makanisi ndeko na biso aza na posa ya lisungi abala kaka ou atika soki ezalaki yo na esika ya ndeko oyo osala nini soki eza yo ndeko oyo conseil nini kopesa ye abala mwasi wana ba osambela ba pasteur ba osambela ko changer ou atika na ye parce que bandeko nanga tokoko sala berère na vie tant tozana ba jeune toza permis na makambo etali ya mariage na ba erreur en tout cas au plus c'est na 40 ans au plus soutien à 40 ans bandeko nanga sponanga avant 40 ans avant 40 ans il faut vraiment tozo solution et puis que moi si wana oyo zalaka na ye azagu na yo taza choix na yo taza na mamambo ezoko répondre te mais au supporter quand même ko vanda na e kotala ke ata msusu age bandai ko sala bongo soke komi esika moko boye ezo changer kaka te ndeko nanga kolekisa 45 ans te échanger souté pose temps ya ko reprendre pose temps ya ko refaire vie na yo ndeko nanga pose temps ya ko bandela parce que na séparation na koya ko bandela lisusu relation mususu ozape na besoin ya temps bandeko nanga ozape na besoin ya temps ya réflexion to mona ka plus mabe ya partenaire na biso mais tam mususu mabe zalaki yanga bandeko nanga
Ce qui n'a 8 ans, il y a réflexion. Avant de m'engager dans la relation, bande konango ko sutu ka boyeke obala. Et puis on a une solution. On tika la rappel qu'on a la hérité. Et d'où tous en attend si avant toko kisa 45 ans, tous attend il y a réflexion bande konanga. Tous attend il y a ko corriger ba erreur na biso. Il y a ko tala kaka te ke te za partenaire na ngande muto za mabe. Te za yeka kande muto sala mabe. Tam sou mabe na yo ndezo pousser pe asala mabe. Est-ce que tu calcules un peu biloko wana? Est-ce que tu sais la capé ba analyse wana bande konanga? To soutenir docteur Mukwege bande konanga na koluka bande ko oyo baza vraiment na maîtrise ya histoire ya mboka na biso to sala émission sur docteur Mukwege. Mais en tout cas docteur Mukwege Azoko représenté, je ne sais pas, peut-être 40 millions yaba congolais. To soutenir ba Rwandais, bazo menacer, ba Rwandais, bazo luka, ba dindisa existence ya Mukwege, ba Rwandais, bazo luka, ba limisa Mukwege, parce que Mukwege, aza peut-être na situation eza koleka na mboka na biso, Mukwege, aza na carte nango na liboko na ye. Et mutu nyonso oyo ayebi histoire ya Congo koleka aza menace pour na ba Rwandais, aza menace pour na ba créateur ya ba massacre ya ba viol ya ba makambo nyonso na mboka na biso. To soutenir Mukwege. Naza na connaissance mingi te, mais soko koti na Google okomika ka docteur Mukwege okozwa quelques informations sur ye, okoki même ko télécharger ba photo na page na ye ya Facebook comme na Google na ye ba livre ezali oyo koki kotanga. C'est vrai que ça ba livre mususu esengeli ofuta po otanga yango vraiment bien. Ngai moko pe nanu vraiment na tangi yango comme tel te, naza mal informé, mais moi muko na koki koyebisa biso ke docteur Mukwege azali menace po na banguna na biso. Docteur Mukwege azali menace pour na baye baza ko luka ko détruire Congo. Soutien na ngai na yo surtout biso ba mama. Surtout biso ba mama bandeko nanga. Eza na basi oyo lelo soki azo vivre lisusu na Congo, eza grâce à docteur Mukwege. Soki basi, je pense que kombo ya docteur Mukwege na Congo et koki kozwa place koleka même kombo ya Jésus. Bolimbisanga bato basambelaka. Bolimbisanga na loba yango. Docteur Mukwege kombo na ye na Congo. Je préfère to enseigner bana na biso kombo ya Mukwege mais que kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Parce que ye aza Mukwege de Congo. Donc je préfère bana nanga bayeba Mukwege de Congo que bayeba Jésus-Christ de Nazareth. Donc voilà bande konanga. Donc problème yande kona biso ya mobali eza yango yo bande konanga yo que en dehors ya mwasi mobali akoki kokende kolala, mobali akene déjà na mbetu kala, mwasi akoya bande kwa mibali bazana biso awa. Bande kwa mbali bo mekana nukoyebisa biso na mo expérience wana eke yo papa okendeki na mbetu 20h ou yo papa okendeki na mbetu 21h. Mwasi na akoya kolanda yo na mbetu na 2h du matin ou na 3h du matin. Est-ce que ça na tina pona yo? Azo jouer rôle ya mwasi na yo ou azo jouer rôle nini? Bokoma ou bobenga? Ou yo moko pe mama, biso ba mama pe to vandi awa. Mobali na yo, chéri na yo, papa ya bana na yo, to na yebite ndenge kaka ezaleli. Ya kendaka na mbetu déjà plus que musala ezo permettre yete atikala ya kolamuka, tiba wana oyo yo mwasi il faut zala ya kolamuka. Mobile no asa kende kine na mbetu na 20h ou même na 19h na bana nzela moko na mbetu. Mais yo mama otikala ki na yo na salon ti 2h 3h du matin. Est-ce que ezoko jouer rôle nini pona yo mwasi ya libala? Potangwa olamuka na tongo akokende musala. Tangwa uta musala aya kutona téléphone na yo. Bande ko bomekana nko edenga. Na tikeli bino quelques minutes. Bon intervenir, oyo bakoka ko intervenir, au cas contraire, nga na développer makanisi nanga.
ndeko mobali abala mwasi o parce que baza ya kobalana te bazo ko protendre babalana baza nanu ya kobalana te ndeko mobali abala mwasi oyo ako changer na ba prière pour moi ça semble la rappeler déjà ou ndeko mobali atika. Merci sage femme esengo ya koyoka yo maloba epai na yo. Allô? Oui, allô maman tozoyoka yo. Oui, bonsoir bandeko nyonso balandi ya émission Masolo ya Mboka. Nabengi mpona na intervenir concernant sujet ya pokwa ya lelo. Bon, soki naza na conseil ya kopesa mpona ndeko mobali mais econcerne mpe biso nyonso. Parce que la nouvelle technologie échange moi mokie mode de vie à bato. Application ebele comme na ba téléphone même na musala au moins la téléphone ezo vibrer na poche ozo obligé otala. Mais ebebisa vie quotidienne ekota na kati ya vie quotidienne na biso te malgré que tokomi na ba technologie ya sika. Parce que relation ya couple eza d'abord partage ya ba moment intime à deux. Tamusu na pokwa boye neti ndeko mobali abengi awuti musala aza na posa bamela café anamouré na mwasi na ye na fiancé na ye mais la femme aza na téléphone eza peut-être addiction comme nango à fond c'est pas bon du tout mais aussi mobali akoko bandokanisela o mabe Voilà. na mutu na ye bandokanisa ta mususu oza na partenaire mususu na libanda oza na relation extra-conjugale yango ozomomba telefone ntina kaleso ntina soutien col po eskizenga mpona baterme ozomona eza malamu te kopuse mobali na yo te akanisela yo mabe eza vraiment bien te koki facilement kodétruire relation ya couple ndeko mobali kuta aza bien asololi na mwasi na ye avant ke aluka kotuna balibota aza na raison parce que comme maman espouti koloba na couple soka makambo na bine comme okende libanda ça y est c'est fini hein. Ah oui. C'est fini couple comme il a déclin. Ah ouais. Bon mais la soute dans les couples il faut savoir gérer vos affaires vous-même d'abord. Ah oui. Même d'abord dialogue. Na dialogue na couple ça là qui est bon développer complicité. Bon développer complicité mais au moins la bon comme il peut neti tact likamo yo okanisaki au moins la peine tact wana directement il pense la même chose. Donc heureusement de combat ya sali ke aloba na libota tiki mais atuni conseil tokoko loba na ete ke abo ya mwasi na ye wa continuer wana ekozala choix na ye mais conseil vraiment na opesa ndeko mwasi atikaka telefone na ye soki aza na biloko atala yango atie créneau moko boye azotala makambo na ye atalaka mais akotisa telefone na kati ya vie de couple na ye te akodétruire foyer na ye pour rien des fois même azotala nika barando parce qu'il y a des choses qui passent à la télé des fois il y a des jeunes femmes qui s'insultent et c'est comme des épisodes de théâtre et toutes les femmes sont dedans. Ah ouais. Ouais, toutes les femmes sont dedans donc c'est désolant mais c'est pas bon franchement la nouvelle technologie est bien mais toi utiliser à bonne édition. Ah oui. Et ça la bonne aider bon na opesa net exemple nga la kenda na musala na zarapna konindi mais net semaine on a moni que maman espétant la uti musala na mondo banda ko sala ba pâte na ba légumes. Les enfants ont du mal à manger des légumes, je dis tiens je vais regarder Nathalie na moment wana pendant plus de 45 minutes pour la recette. On a monique n'a utilisé réseaux sociaux à bonne édition. Ah, voilà. J'ai trouvé et l'autre o ekoyetenga. Mais n'est-ce pourquoi papa Azali franchement pourquoi j'ai installé au téléphone faire quoi? Merci. Tu es un combattant, on ensemble et il aime la politique, mais je ne vais pas mettre tes téléphones comme un vinanga. Bandeko ça très attention parce que et détruit ça. Maman, distance, quoi. avant opesa biso conclusion na yo nalingaki na tu na yo boye. Selon ndeko mobali ba traverser na situation oyo depuis en tout cas près il y a 5 ans. Mobali azo tenir toujours soka lookinga parce qu'azo tenir toujours kozala na mwasi ko garder mwasi.
azo tenir vraiment na mwasi à éviter kotia famille na ye ndenge na lobaki na kati ya problème na bango na espoir ya ke solution ekoki kozwama ndenge sikoyo landi lisolo nyonso espoir ekoki kozala ke ndeko na biso ya mwasi a changer bizaleli oyo à répondre na barole na ye ya kibo mwasi auprès ya mobali na ye ou ndengo yokeli lisolo koki koyebisa biso nini ndenge na yokeli lisolo ça sent vraiment que mobali akomo lemba mais aza akomo lemba mais aza mobali ya bolingo aza muta bolingo makasi azotenir na mwasi na ye mais soki mpenza ke ndeko mwasi wana ata mosusu azolanda biso na anonymat akoki kosala ata baeffort ekozala malamu parce que akoperde mobali ya malamu de nos jours mpo kuta mobali aza na maturité ndeti lisolo oyo ozoloba siko c'est rare hein? Ah oui. La plupart des hommes c'est vraiment des adolescents na bango beaucoup des hommes vraiment de nos jours là c'est des on dirait oza na bana mais papa pe aza pe ye pe mwana kaka donc ndeko frère oyo awuti opesa lisolo vraiment ça sent qu'il a de la maturité ndeko mwasi vraiment pardon oyo obebisa foyer lopamba oregrete bala mokutu ovanda na démon oyebi ke ange oyebi te ovanda bien soki vraiment aza na volonté ya kosala effort abima na addiction ya telefone wa soki eza addiction akoki kochange mais soki ezali relation extra conjugale atrichaka wana mpe nde mabe parce que telefone okotia yango na kati ya lamba kati na ndenge ndinga wana mabe makasi mais soki eza kaka addiction ke po ndenge baapplication ekomi ebele kotalatala franchement apona eloko akotala ata mosusu atala yango ata en replay nsima soki aza na babiloko atalaka azeli ata so papa ke mosala ati kotala yango ata na nsima ou atie créneau moko boye ere mobali akoti nanu te atali ou batali ensemble biloko eza neti eloko bozopartage passion na bino avu de so baza na passion bapartageaka te bazotala yango ensemble mais vraiment asala effort ça sent que l'homme l'aime et cet homme est très mature parce que mobali mosusu na 5 ans ou tout 6 mois eza ebele il va appeler toute sa famille toutes ses amis ses copains et puis il va te balancer ah oui va te balancer et puis réseaux sociaux eza mabe na introduction na outa koloba makambo bapenye tala neti mwana bapenye elle sans toutefois entrer dans la vie privée de cette petite fille qui semble être en dépression aussi mais eza addiction ya téléphone pour un oui ou pour un non elle était sur des réseaux sociaux mais là tant abali à se rendre compte que les réseaux sociaux c'est du poison et pour un oui pour un non elle balançait tout voilà maintenant franchement moi, en tant que maman, je sens qu'elle est en dépression. Mais c'est parce qu'elle a mis sa vie sur des réseaux. Téléphone, les gens ma grâce, ma paix. Moi, personnellement, ma solo en boca parce que j'aime la politique. Depuis la Kenda Congo, j'ai découvert ma mère, comment on a posé mon lingo la politique pour la fongola maïe langa. Et puis, dans une émission à cuisine et tout, moi, ça me fait du bien de voir des recettes pour nous saler là-bas, dans les légumes mélangés, là-bas, fait. Mais c'est des choses que Natala a mo ineti boy na ebe ke bosala émission chaki na rotala mais ce que si na kati nanga na vandi merci mais kaka boy pour un oui pour un autre téléphone les hommes a pe makasi surtout ma maman j'attire notre attention à nous tous moi y compris tout ça là très attention et puis ça la addiction et l'addiction c'est psychologique na mutu tout le temps t'es dedans. Merci vraiment, merci maman Nabiso, Marie-Ange, sage-femme, trop jeune, mais en tout cas, intervention na yo, na masolo ya mboka Nabiso et Zalaka toujours apprécié et ça me va vraiment droit au cœur. Sokyo koki kozala moko ya ba conseillère ya masolo ya mboka Nabiso et kozala plaisir pour Nabiso parce que on a besoin de femmes congolaises oyo vraiment bazali ko tenir d'abord ya kozala congolaise et puis le reste. Merci pour l'intervention na yo. Oui, j'avais un petit mot maman Bolimbi si sans toutefois na bossa na pour la docteur Mukwege. Oui, j'avais un petit mot. En France, la université à Paris Dauphine, a inauguré qui amphithéâtre moko ba pesi yango on a comme docteur Mukwege. C'est vrai que na yebi penza
ma vie n'a eu mingité, mais je suis aussi en train de me documenter sur ça. Mais journée qui au moins qui ont ça la émission et pour la yé, on tient des annonces à l'avance pour la ton yé bah pour te ta compte là. Franchement, je tiens à le soutenir. Ndeko azako benga zala na patience s'il vous plaît. Maman azana ligne katana nous appelle na yo to silisana mama bongo to rappeler yo. Na banzi eza mokolo lisolo o tozo beta nde azo benga biso. Lilobe pai na yo mama. Oui maman, bolimbi si pesa oui. Pour na zuke moi temps ebele. Donc ceux qui mokolo ko sala nini pour na émission pour na docteur Mukwenge lonka na osinga na maman na on check annonce 2 jours à l'avance comme ça. Pour nous à fond dedans, tout se documenter, pour tout compte mais tout compte avec des informations précises pour à l'avance. Merci de konanga nako. Déjà eza eloko bien nako cha information disons nako ça la publication même une semaine avant tout ça la émission ana nazo luka ba tu ya mayele ya mboka na biso vraiment bazana ba disons baza vraiment calé na makambo etali docteur Mukwege ngana kotambusa juste émission bangonde bakomeka kotalisa biso docteur Mukwege azanani rôle ni naza ko jouer na mboka na biso nazo luka naza déjà na 2-3 batu na mutu oyo na koki kozwa bango plus que mikolo makamango ezana likolo nazo tika na moi 2 jours eleka nazwa bango po basunga biso kotona de toute façon na kosala yo sine na privé. Merci ndeko na ngai. Merci maman. Merci. Bonsoir à toute la famille. Voilà. Ndeko na biso abandaki kobenga obengi na direct moyen na rappeler yo ezate mama asilisi intervention na ye soki okoki lisusu kobenga ekozala bien tozozela pe toyoka intervention ya bandeko mibali to conseil ya bandeko mibali par rapport ya likambo oyo bandeko nanga en tout cas ndeko na biso ya mobali ezokute ngai nazana émission ndeko na biso ya mobali oyo mukolo lisolo oyo ezokute nga na douter na ba argument na ye oyo ya pesi ezo salanga moi kilo na douter ke makambo alobi eza ya solo te. Oui, allô? Bonsoir. Merci papa tozo yoka intervention na yo. Merci. Na sola ndenge na yo keli yande ko mwasi yande ko mobali. Bon. Eloko eza pasi na moya lelo na mabala oefanda kimia eza ke basi bakomi na facilité ya koyoka siko libanda. Matoi na misu ba facilité bango na internet koyoka libanda otia matoi libanda. Libala ezala likambo ya batu mibale ezala penda plus likambo ya batu mibale mais libala po efanda bien ezalaka mwasi soki alingi libala efanda mwasi ce n'est pas pour rien mwasi balobaka ke une femme sage bâtit sa maison donc libala ezala mwasi mutu akofandisa libala ube mwasi mutu akokoma libala ezala mingi mwasi ezala na mobali te biso mibali tozalola ndenge tolobalobaka mwana ya mbwa afandaka na kati ya lupango oyo batielaka ye biloko bien baberesaka ye bien basoignaka ye bien omona mbwa wana ata botiki porte polele akobima libanda te akobanda kobanga soki ayebimisi motu azotala libanda akotala libanda na kobanga abi te awa naza bien c'est sûr na libanda nde kuna danger ezali omona kozonga kaka bando balukaka na kati ya lupango na ye mais soki na kati ya lupango osimbelaka ye nzete bomaltretaka ye bosalaka ye mpenza malamu te je crois vide oyo ya liboso ekosalema ya kobima libanda yango akoprofite nango akokende sikoyo bamabala ya kala oyo ya batata na biso na bamama na biso soki ebandaki kowumela soki tobandaki komona place papa na mama bazoswana te parce que ezalaki rare
omonaka bamama mpenza oyo mito banda osala eza oyo bato banda okenda bamosiki te banda okenda mosiki soki otali bamabala na bango ezalaki toujours problématique me bamama oyo ezalaki azosokipe na ndako na ye azosokipe na bana na ye na mobali na ye bana na bango mpe bakola na éducation ya bien mabala wana eumela bakoma mibange mais ntango baye kobimisa systeme ya mosiki bamama bakomi kokende na bamosiki o mosiki ya bamama kobanda kobeba ya mabala kobanda kobeba ya mabala yango wana po mingi ezalaki papa nde na culture na biso bantu yo mobali telema nde koluka meme na bavillage nga akoli na village nayebi ke bilanga mpo ekonama bien mobali yo nde okokende kokata nzete ya makasi misala ya makasi dabord yo ofungola espace mpo mama ayeba kobalola mabele abwaka mbuma po mbuma ebota epuis récolte bamama na bapapa bino nde bokokende kosala récolte bino nyonso na mboka ezalaki bongo meme kotonga ndako ya ndele papa okokende kokata matiti okokende kokata nzete mama mosala na ye kozala soki bosilisi kokanga banzete wana kokunda banzete kokanga banzete na singa mama akoya nde na makasa atie likolo oyo tobengi toit epuis mabele bino bapapa nde moto bokosangisa mabele mpo mama balola azwaka siko mabele wana banda kobamba na bamire esala mire donc oyo nyonso esalemi ya makasi papa yo lakisaki mobali na yo mobali ya solo na mboka eza mobali oyo alambukaka na ntongo ake bilanga alambukaka na ntongo ake na ebale mpo aya na mbisi akotaka zamba butu mpo tongo mpo akende koluka nyama aya nango na mboka mwasi azalaka asiriki mobali oyo naza na ye nakozanga mbisi te mpo na kolamba nakozanga likemba te mpo akosala bilanga nakozanga ndako te mpo akoyeba komema nzete ya kilo koya nango na ndako mpo totonga ndako nakozanga moyen de transport te donc bwatu soki koza pembeni ya ebale oyo naza na mobali ya elumbe akokata nzete akokwesa nzete mpo basala yango bwatu wana nde ekosunga ngai kokende kotambola kokende koteka kwanga kokende koteka pondo na ngai mais na moi ya lelo depuis tokoti na modernité afungoli internet sikoyo ezosenga toyeba kobalanse vie na biso na système moderne cela veut dire quoi mama zala na mwa occupation na yo ezalaka ya temps plein te mpo yo ndo oza mama kolia komela ordre na ndako eza yo mama ndako ezalaka ya mama ezalaka ya tata te tata oyo afandaka mosala na ye kolekisa journée mobimba butu mobimba na kati ya ndako aza goyigoyi papa mosala na yo ezali yeba azala na nzoto kolongono ya kolabukaka na ntongo okende koluka mama awa na bamboka oyo okobima na ntongo okende koluka mwa moke po epermettre yo na babesoin ya mike eno babesoin oyo ya kofuta ndako par exemple babesoin minene etali yo te eza responsabilité ya papa bolimbisi muke papa mwa muke wana soki tokoki kocomprendre ya mwa muke donc ongolobake soki yo papa ozosala temps plein oyo neti epa na biso na Allemagne awa eza 8 heures du temps ou okoki kokoma ntina ba 10 heures du temps ya travail mama azala au moins na mwa 4 heures ou mwa 5 heures ya mosala yango olingi oyebisa biso maximum ya mama 5 heures te po bamama bosalaka mingi bomama boza deja na mosala ebele ya temps plein na ndako boyebaka yango te merci donc ntango ozobima lisusu libanda kokende kosala libanda eza ondire oza na temps plein epuis obakisi lisusu mwa kayo moko lisusu likolo ya temps plein na yo po bozalaka deja na temps plein na ndako okolamuka na ntongo okoluka bana kolia ya bana kolia ya papa ndako ifo ezala na ordre kiti ezala na place makambo nyonso ezala na place
papa ye boye bovandi bosololi moke boluki botala journée ya bana ya famille elekaki ndenge nini ti kongala ya papa. Donc yo musala na yo kosila ntango papa bandi kononfle na bana musala na yo kobanda kutu yo oza motu olamukaka liboso ya papa na bana. Normalement. Donc boyebaka te ke botravaillaka plus que biso. Alors ntango sikoyo bino bokomi kose donner ya kosala libanda kosala temps plein oya kosala lisusu temps plein na ndako ekomeli bino ebele bokomi kozala susu na importance ya bana bokomi kozala su na temps ya mobali te na temps ya bana te debanda de koti. Et puis eloko esali susu mabe matoi na bino ekomi mingi libanda. Mingi libanda cela veut dire boza na temps plus ya internet qui est temps plus ya famille. Boza su na temps ya famille te. Pe bozalaka na temps ya koprepare bana na bino na avenir lisusu te. Alors ndeko mobali nzambe apesi ye chance ayeba déjà avec qui alingi asengage. Donc nzambe alakisi ye mutu alingi kosengage na ye ke mutu alingi kosengage na ye akozala na temps na yo te. Matoi na ye misu na ye kozala plus libanda babesoin na ye bamakambo na ye ekozala plus libanda. Donc yo okozala wana kaka na babesoin oyo matériel par exemple soki aza na posa ya matériel nde okomona koya epa na yo naza na posa ya boye naza na posa eloko tel naza na posa eloko tel obe pesaka mbongo mpona boye. Mais le reste ya vie na ye ya makanisi na ye sentiment na ye makambo na ye apasaka yango plus na telefone oyo ye aza nango na maboko. Soki mpe otali bien soki mpe alingaka kotika telefone wana na sete po mwasi oyo aza na posa ya libala mwasi oyo aza na posa ya mobali okoki kose kompare na mobali te. Mwasi aza lokola mabele. Soki lelo tozolela mboka na biso Congo pourquoi? Parce que makolo ya papa ya nyonso ekoti na Congo ekobebisa fertilité ya mabele na biso. Donc ntango mwasi ozo accepter makanisi na yo eza déjà libanda satellite na yo eza ko recevoir déjà ba fréquence nyonso RTL na mutu soki chaîne ni na mutu mobali ya mbinga osololaka omona oyo contact ona komi na bamasa omona ye na Facebook na ye aza soki na 3000 amis yebake na 3000 amis oyo ye aza na bango na Facebook okanisa teke baami wana nyonso ezaka baami normal oyo akobata koyebisa ete mama opendelo kitoko mama olati kitoko mama sante na yo bino basi kotona bozalaka faible matoi na bino ezalaka trop faible ntango koyokaka amu wana matoi no ekomi kuna. Soki mobali atuni nde nini yo app nyonso kaka na telefone natalaka kaka bapublication ya Facebook mayele na yo eza na messenger mpo na miniti wana soki mobali alobi bo pesanga nano telefone na yo natala nano bamessenger na yo nakota nano na messenger na yo mpe nazwa namekaka mpe nano kotanga bainfo na yo ya WhatsApp libala ekufa na miniti wana. Ouais, place wana papa otouche penza esika problème ezali donc soki mobali bolimbisi moke papa bolimbisi na biso mwasi okozala na camarade ya mobali te ezalaka te. Mais lelo basi bakoma na bakamarade ya mibali yango oza na mwasi na ndako soyeba te nzoka mutakala ya mwasi na yo esekoma na Australie mutakala ya mwasi na yo esekoma na Chine mutakala ya mwasi na yo esekoma na Goma esekoma na Kikwiti esekoma soki wapi po mwa parole moko boye ya pete kaka bakoyebisa na mwasi bokoma trop faible ya kosakana te. Momoni bamabala soko otali to ya divorce ezala biso baoyo toza na poto ezala biso baoyo bandeko na biso bafandi na grande ville na Congo to ya divorce ekomi élevé. Donc mabala ezofanda sutu kokaka mobali nanga mpo asalaka te charge ekomi ebele na ndako alors que na village misala eza te. Mobali omona vrai bolingo eza bao baza na village kuna mobali akendaka ne bilanga mwasi akendaka mpe bilanga mobali akendaka peshe mwasi akendaka ne bilanga baye bamonaka mbongo te eza kaka oyo aye na ndunda oyo aye na bakoni oyo aye na makemba batie wana balambi basisi vrai love mpe bana oyo bakobota baza vrai bana ya couple wana. Mais lelo
bino ba mama na ba basi na biso bino nde bokuma koyeba ba frère bana oyo tokokolaka na bandako ntango mosusu mpe yo moko mama okozala na mwana na ndako otikali koyeba te soki bana wana nyonso baza ya mobali wana po obeti mwa kufra kotoyo obetaki mwa kufra kotoyo na suka nango soki test ADN esalemi ube hôpital moko esalemi vérité moko boye kobima epesi ke nazo comprendre te makambo yango ezalaki ndeni bamabala ekomi kokufa donc ndeko mobali nzambe apesi ye chance ayeba avec qui alingi asengage na ye lobi ou bien otiki korekomense lokola toza na poto awa carence ya bandeko basi eza omona ndeko mwasi ifosala de kilometre bao baza pembeni ntango mosusu mwasi ezalaki ya ex ya mwasi ya master na yo ube mwasi ya leki na yo ube mwasi ya boye yango boye bobalanaka balanakisa te na mboka na biso soko oki lelo neti na baboka na biso mabala ekomi basi nde bakomi kosala mwa effort ya koya ntango akoya mpe amoni ke eloko satisfaction eza te atouche oyo atouche donc stabilité ya bacouple ekomi pasi donc soki okutani na mwasi oyo acomprendre importance ya libala ozwi chance wana okutami na mwasi oyo ayebi importance ya libala oyo akosegale na mobali te po égalité ya sexe ya l'homme et la femme na biso baafricain tozokomi kocomprendre yango mal lelo bacouple ya minene bastabilize bamaîtrise balwa na bango wana divorce epai ya mindele eza réduit divorce pende kiti sikoyo ye epai ya biso baafricain oyo toza na maîtrise na yango te tozokanisa égalité ya mwasi na mobali elakisi soki mwasi mobali amati yo mpo mati soki mobali abeti kufra yo kobeti kufra soki mobali asali boye yo kosali boye me na suka nango sokomi eloko moko boye esengeli eka ya mobali koyoka wana nde mwasi amatsango kasi to nde oza mobali mema yango te yo nde oza mobali tombola yango te terme égalité ya l'homme et la femme ube zemi nani aportaka zemi toujours la femme alors soki bolobi égalité de sexe biso mpe tour mosusu soki mwana liboso yo moto komema zemi mwana ya mibale mpe bopesanga mpe nga mpe namema zemi po eza égalité ya l'homme et la femme donc baégalité wana tozocomprendre yango mabe ozocomprendre donc ndeko mobali nzambe alakisi ye déjà c'est à lui de décider akokende na ye bongo ndenge ye azomonela oubien il faut abandela po tokoki koimpose ye te oubien tokoyebisa ye teke ndeko kobala mwasi wana te aza mabe te toyebi ndenge nini sentiment na yo ezokumbela wana mwasi wana te yo etebaka ake mwasi nzambe apesi yo chance oyeba genre ya mwasi aza hypocrite te donc soko insiste boyebake bokokende na ye ndenge wana ye azolakisa yo deja face na ye ndenge akozaleni donc aza na temps na ye na telefone aa na temps na ye obanda outa mosala atieli yo ma ya fufu akoyebisa papa nasi natiaki ma ya fufu ese toki kende lamba akoyebisa ye okolamuka na ntongo okokuta ndako eza desordre akoyebiso na papa kasi yo mpe zwa ata mwa komba akorapele yo akokosanaka ye nde moto ya mama asokipe na bamakambo mosusu donc nzambe alakisi yo ya genre ya mwasi wana yeba avec qui oyo olingi osengage yo mpe mwasi wana asi ayebi genre ya mobali oyo oza donc soki osengage na ye akokumbela yo kaka ndenge yo ozaleli yo mpe okokende na ye kaka ndenge ye azaleli c'est à lui de juger bon akende na ye bongo ou pas po lobi akende soki olelaka epa bato te po normalement libala eza mpona deux personnes soki deja libala ekomi bokendaka kosengaka baintervention na libanda bato bayaka kopesaka bino conseil eza mabe secret ya inzo na beno obimisi yango deja libanda donc mutu mosusu mpe akoya koprofite na faiblesse wana abimi na mwasi na yo mpe mwasi mosusu akoya koprofite na faiblesse wana abimi na yo soki olingi omarche bien il faut omarche na libala oyo solution eza bino na mwasi na yo soki ekomi solution kokouta libanda donc seke obali mwasi wana yo moko te obali mwasi wana na bato nyonso bapesaki yo ide mwasi mpe aye abali oyo yo moko te abali yo mpe na baide nyonso oyo yauti nango libanda donc okende ndenge wana libala c'est pour deux personnes okutani bosololi makambo nyonso na mabe na malamu bino mibale eza teke mutu nde aya kope abakisa mwa ide na ye poso mutu nde asali kobakisa ide na ye yebaka ke mutu oyo abakisi ide na ye wana bobali mwasi wana na ye ye fo azalaka wana
soki mwasi wana atamboli bien te ya ya bisi suite merci okoki te ye mpe ifo abakisaka ide na ye donc yebaka yango eza ndenge wana mais libala ezaka pour deux personnes merci omoni ke nzambe ndenge alakisi yo ndenge wana osepeli te tika luka mosusu oyo bokutana ne makambo bino mibala donc mwa ndambo na nga na bakisa yango wana merci merci papa vraiment kokata nanu mbangu te nazalaka mpenza na posa ya koyeba ndenge nini bamama na biso to bagénération avant bamama na biso babandaki komema mabala na ebandeli ya contribution na yo ki otouche mwa mingi kote wana nazosenga yo liboso ya balandi ya masolo ya mboka na biso ke na sentir ke mwa connaissance eza kote wana tokoluka yo bongo osunga biso lolenge nini bapapa rôle nini bapapa babandaki kojouer et rôle nini biso bamama tobandaki kojouer avant baandroid eya bamakambo nyonso oyo toza kovivre lelo avant bamoziki surtout likambo ya moziki olobi likambo ya motuya effectivement soki toza lisusu na idée na banze eza moko ya batéâtre ya sans souci oyo esala succès ya makasi oyo sans souci ajouaka rôle moko boye naza esu na idée pour le moment na mutu te mais ezalaki likambo ya bamoziki oyo mwasi ya libala nzoka na nsima ya moziki nde akenda kokutana na makangu donc memi biso lisusu na réflexion wana papa tokoluka yo et merci vraiment na intervention na yo na banzi ndeko na biso ya mobali to bandeko oyo bazali kotraverse na basituation oyo bayoki intervention na yo j'espère que bako apprécier yango merci pour la intervention merci beaucoup merci. Voilà, bandeko nangai, en tout cas, ba intervenant na biso mibale, baleki, intervention na bango, ezalaki super, super, super riche, na lisolo oyo tozako beta awa bandeko nanga. Ezalaki vraiment intéressant, na banzi ke ngonga esi epusani, pour permettre ngape na kokakope sa mwa makanisi, na banzi ke ba intervention, ya lelo, en tout cas, to soukisi en wana plus que bandeko, bazalaki moi lan, yako intervenir, to zui chance yako zoa ba intervenant mi bale, oyo ba toucher vraiment li kanisi, oyo biso to zanango awa. Bandeko nangai, na banzi na mekaki koloba yango deja, et papa na biso aye ko bakisa yango lisusu. Libala eza leloko ya batu mi bale. Tokoko za na posa ya ba conseil, na ba makamususu oyo esika makanisi na biso esuki mais soko tali société na biso mabala ebele e fonctionnaka plus na ba conseil ya libanda to na ba intervention ya libanda ndeko nanga yo oyo zoko vivre na relation ya lolenge wana to oyo zana na ozo vivre na libala oyo eza entouré na 1000 conseillers. To yo oyo za na fiançailles. To ozali na comment on peut dire ça? Oza na mwasi ozo prétendre kobala. Et que ti esika bokomi. Et loko eza ko faire fonctionner relation na bino. Eza ba conseil. Ndeko nanga tika na biso koza na ba problème. Ya reste ya vie na yo. Oyo ko tika laka jamais kozwa solution. Okotikalaka jamais ko résoudre. Ça veut dire que à chaque moment, et comme même tina intimité na yo, o ezali kamba batu mibale, ezo senga batu ba intervenir. Soki batu ba intervenir te, o beti ango kara, o lobio que j'accepte eza réalité nanga na vivre nango. Liba les elo kwa batu mibale. Likamba mwasi na mobali ezelo kwa batu mibale. Conseil koki koya ou je sais pas aide moko quelqu'un ke koki koya mais d'abord mutu ya train ya libala na bino eza bino mibale soki bokoki ko résoudre problème wana telelo mama Marie Ange aka kopesa biso conseil mamuna ngai ya motema yaka kopesa biso conseil papa Joyce yaka kopesa biso conseil ndeko Serge ndeko Kingandi bandeko nanga libala ne ko continuer rester ya vie nango lolenge wana ti bokozala obligé bo accepter souffrance. Parce que libana o ezoko fonctionner kaka na ba conseil to na makanisi ya libanda eza souffrance bandeko nanga
ezalaka sentiment ya bato mibale, ezalaka fonctionnement ya bato mibale. Mais soki ekomi ba intervention ya libanda, bandeko nanga boko continuer reste ya vie na bino na souffrance. Boko continuer reste ya vie na bino ya kokangaka misu, ya ko vivre moi 2-3 jours ya ba conseil oyo boyokaki. Et 4e jour, bozongeli ba même problème, ça veut dire que soki moi ça za impoli, akozongela impolitesse na ye. Soki mwasi aza lokola ndeko ya biso ya mwasi oyo ayebi kosala part des choses te. Eloko nini ya malonga eza na Facebook bandeko nanga. En dehors ya information. Or information ezalaka toute la journée te. Nalanda ba information nanga pe. Naza moko pe ya ba en tout cas parmi ba femmes congolaises oyo alandaka information mingi. Ezana ba chaîne eza spécialisée pour la information. Chaque 30 minutes, batiaka information, ça veut dire que na 20h juste, au collant d'information, na 20h30, au collant d'information, et puis na 20h, et puis ba information yango souvent, ezalaka, makambo balobaki, na 20h juste, eza même makambo bayo lobaisou na 20h30. Peut-être moi actualité moko kokyo bakisama. Eza loko to salaka. Eza le loko oyo vraiment ezalaka tellement ya sikate. Ça veut dire que Facebook na yo, so que eza vraiment ya ba information. Je vois pas pourquoi koko passer tout le temps na Facebook ndeko nanga. So que Facebook na yo eza professionnel te, lokola ya mama Espérance. Je ne vois pas pourquoi koko passer tout le temps na yo na Facebook. Pourquoi bandeko nanga? Maman Espérance, par exemple, la salle a ba vidéo. Ba vidéo nanga po bino bo consommer yango bien. Nga moko ta na silisa wa fona la nango 2-3 fois. 2 fois pe na chaki yango na zo landango, pongi ezuinga na lali, Facebook nange tika yango ya okanga. Mais siko yo Facebook na yo ezaka ya ba publication ya ba photo. Facebook na yo ezaka ka ya opesa ka bandeko mboto komanta ka ba photo ya bandeko. Pourquoi 24 heures sur 24 heures ndeko nanga? WhatsApp ou YouTube ou quoi? Il y a quoi d'importance? Na publié l'ikamba docteur Mukwege jusque là. Depuis 10 heures du temps, tozoloba nan me commis na 50 commentaires. Mais ce que ça makambo Eliane, ce que ça la makambo ya rando. Nena minute, je ne sais pas tous a combien de partages, millions ya ba partage. Ou ce que ça la mutu moko azoko lakisa bilamba, tala pe bilamba ngo alati. Tala pe combination ya bilamba ngo bazako lakisa bino. Ndese komi na 10 000 commentaires ou na 10 000 partages. Mais là on parle de docteur Mukwege. Oh bah Rwandais bazo menacé. Et je ne crois même pas que 50 000 yaba Congolais ba yebi que Mukwege aza menacé. Je ne crois pas. Na publia ki nini moko ya mama Eve na mwasi oyo ndoki ya ba Rwandais oyo Olive Lembe. Na ndimite ke za ta na 50 Congolaises balandi yango. Mais ma maman Eve alobaki na eloko wana bandeko nanga. Non, c'est une femme vraiment oyo ke je ne sais même pas soka yebi eloko babenga kobanga. Jusque là son Nathalie on a limité que et c'est combien de temps na 10 commentaires. Voilà notre société bandeko nanga. Et voilà ce qui potozonga na lisolo na biso. Ndeko nanga ya mobali to ndeko oyo aza ko traverser na kati ya situation oyo. En tout cas, ndenge papa auti koloba to ndenge ndeko na biso Marie Ange alobaki toza wana te poto décider à venir ya mutu. Uyeli biso na lisolo to pesio makanisi, c'est vrai que ça makani susu o to koki ko pesa na privé et en tout cas d'ici là bandeko nanga e kokoma maintenant professionnel e kokoma professionnel e koma maintenant ya ko futa bandeko nanga ba ivoirien ba ganaye oyo bino botala ka air nyonso basala yango et pas na biso na masolo ya mboka e koma pe ya ko futa e koma pe ya ko futa bandeko nanga. Parce que, en tout cas, na moi, 3 ans, 2 ans et demi, 3 ans, oyo, na ba complication nyonso, to sauver ba couple belé. Et belé bande konanga. Et belé. To baki si vraiment, il y a belé na kata société na biso, na 3 ans.
na comparaison ya bato basali ba 20 ans ba 30 ans na ba réseaux sociaux. Et en tout cas ezana mamusu c'est comme vraiment ya ofuta bandeko nanga. Et comment ya ofuta parce que vous préférez bo landa ba ivoirien, vous préférez bo publier ba ivoirien, vous préférez bo publier pour vous en complexe à français, le kolande ko na bino espérance avandi awa azako loba na lingala, bino vous préférez bo landa français, ya ba Côte d'Ivoire, ya ba ivoirien, ya ba camerounais et tout et comme penza esika wana bandeko nanga. Et loko tokoki koloba esika o nini maman na biso Marie Ange pe papa na biso a intervenaki awa na makambo libala bapesaka mutu conseil te parce que ndeko na biso ya mobali oyo aluki biso ye kaka yebi importance ni ton rôle nini mwasi wana aza kojouer na kati ya vie na ye. Mais je pense que na point de vue nanga nalobaki yango na débit que eza makambo mosusu tosalaka na vie eza par rapport à âge, eza na ba comportement mosusu topresentaka na vie eza par rapport à âge plus que bolimbisi bandeko âge ezoko permettre biso nanu te to considérer ba makambo mosusu ya vie. Mais ni solo tozobeta awa eza ya couple oyo baza na moins de 45 ans te, eza ya couple oyo baza déjà mikolo, couple oyo ke expérience ya vie eza déjà ba erreur na vie peut-être salema pe déjà oyo kokai kopesa biso leçon ke na salaki erreur quelque part ngape na salaki erreur quelque part maintenant na luka ko reprendre to ko revoir vie nanga pona memango esusu na ba erreur te d'où ba réseaux sociaux to téléphone et koko za na plus d'importance te que mobile azo prétendre ko bala yo soki ozo pesa plus ya importance na téléphone to na ba réseaux sociaux plus que mobile azo prétendre ko bala yo ndeko nanga c'est que il y a quelque chose qui ne va pas et pas na yo. D'où ndeko na biso ya mobali azwa temps ya ko réfléchir bien peut-être ezali eloko oyo ezako talisama déjà que soki o beti kara ya makambu oyo o bala mwasi oyo tchana ndako oko vivre encore pur koleka oyo zako vivre na moment oyo parce que aluki ko solola ndenge ndeko na biso ya mwasi alobi ki aza quand même mobali moko toko koloba za na maturité à éviter d'abord que solola na famille na ye oyo ke soka solola na famille na ye mba moko ba ngaba se tika ka mwasi wana mais a préféré a solola na bandeko ya mwasi tango bandeko ya mwasi ba solola kana mwasi a changer moi jour moko moi 2 jours après zongeli na ye bizaleli na ye ça veut dire que za bizaleli na ye a ko solola na mwasi a changé moi 2 jours 3 jours wana et a zongeli na ye bizaleli na ye. Donc ezotalisa déjà na ndeko na biso ya mobali ke soki o s'engager o supporter ye ndenge azali alakisi ke bizaleli na ye eza yango wana po azana 18 ans te asutukeli téléphone azana 18 ans te oyo asutukeli makambo aza déjà mwasi ya mokolo oyo ayebi ke bon voilà téléphone na la muki na 6 heures tant na la muki na 6 heures natala ba information Facebook eza moyen ya kozwa ba information rapide koleka ta mususu leko yana no pelisa télévision sala boye à partir à metu na yo déjà okoki kozwa par exemple à travers Facebook à travers YouTube oyeba déjà actualité eza nini surtout Facebook YouTube kutute pour YouTube mama mususu faut pas préparer yango ba monter film et tout mais Facebook ezoleka en live. Donc, ils ont permettre yo oyebake à travers Facebook et loko nini et leki lelo na mokili. Ba chaîne par exemple ba BBC okoki ko s'abonner na BBC. Ba chaîne lokola ba France 24, ba TF1, ba CNN et pas na biso na Allemagne awa ba Bild TV de fait ozolanda na bino ba information na tongo à partir à mbetu na koki déjà kolanda information nanga et information et diraka pas plus il y a 30 minutes au plus information et ça 10 à 15 minutes ça veut dire que na zana tanyos ce qui vraiment information c'est très important tozana ngo besoin bande konanga pour tozala informer ça veut dire que mobali nanga aza obligé à accepter ce kaza na maturité ce kaza mobali aza mature aza obligé ya ko permettre nga ya ko sepela même que moi si nanga aza la informer. C'est là où on dit aussi on peut pas
kobala n'importe qui. Mobali nanga aza obligé ya kosepela ke oh na tongo boye mwasi nanga la muki oleka kendo chabo bota kendo chabo ya pelisi na information papa ya ko chamo to wana lipeka to landa na information. France 24 live ya 6h30 live ya 8h ya France 24 zolo banini pona bata France pona bata Angleterre CNN pona bata Amérique je ne sais pas ba chaîne mususu eza na bamboka o bovandaka chérie to landa nanu awa. Avant petit déjeuner, ce qui chéri à la mukaka, avant kende musala na ye, na ko répéter yango. Na soki pena na ye, moi tas na ye a café, a bongami, a ke musala, soki nga na sala kate, ou musala na nga na ndenge ya couple, to sala ke, chéri, musala ne loko leza ya temple, ye à la muka avant, nga na ko soki pena na bana, soki bana baza déjà. Soki bana baza te na soki pena na ye, a bongami a sali makambu na ye nyoso ba nécessité na ye, o ya zana ngo besoin a ke musala, même si na raté ko landa live, na ko ya ko chaya ngo na landi yango après. Donc, bande konanga, moi je pense que ba système oyo est favorisé bisokutu to éviter ba problème. Ba système otoza ko vivre lelo. Ce qui osa vraiment émancipation de la femme. Eza na rapport tena liputa. Eza na rapport tena ko finga mobali. Na ko ebisa mobali akendo landa, akendo lamba semul na ye moko. Bon, asina chira ki de ama ya semul kendo ba la semul na yo. Fumbwa olamba ki fumbwa esali 1 mois na frigo. Ndozo ya rolesa mwana bato sala diarrhée. Non, ça n'a rien à voir avec l'émancipation de la femme bandiko nanga. Na priorité d'abord ya ndako nanga. Soki nanu toboti te. Mobali nanga salaka. Abimaka vanga, nga pe nazana mwa musala na salaka, na bimaka prier. Donc na m'occuper na nunaye. Et ça rôle ya moi si. Là on parle d'une femme émancipée. Non, bande konanga. Bon, malheureusement, ba congolais tellement tous en complexe à ba langue, ce que espérance ayo ki banzembo espagnol a commis angolaise. Ayo ayoki banzembo ya portugais a commis portugais or Angola na Congo ezamboka moko. Après moko bo PC nationalité ya Rwanda, moko bo PC non, c'est complexe, nous sommes malades bande konanga. Basi ya latino bande konanga non to opusa na te. Na likambo etali ya ko s'occuper na mariage na yo. Na basi ya latino to opusa na te bande konanga. Basi latino ba na comparaison te. Talaka ba documentaire, talaka information, ya basi ya latino ya mikili misusu, ba Gabriel était mito et pola bande konanga. Moi c'est latino ako potolo mobali na seconde. Moi c'est latino ako sala effort te, na misu kaka ya pamba obotolo mobali bande konanga. Kibin, Mexique, Brésil et continuer na bamboka no so etikali ya latino bande konanga. Na miso pamba et la teli na ye pamba démarche na ye ya kaka ya pamba kaka. Azaku tunaposa osora na mobali no teka etale ya pamba. Mobali na ko ima yanga bande konanga. Eza ba bloko esengeli ba recherche mususu. Total ape basi mususu ba se comporta kandenge nini. Eza la ki information tolanda ki faisait la lobby na tongo. Lobby na tongo il faisait la. Eza na place moko balaki saki couple moko bazana kata jardin. Eza na eloko moko epa na biso na Allemagne babengi yango swingel club. Swingel club wana eza ba différents pays ya Europe, surtout eza ba allemand, eza ya ba allemand, ba hollandais, ba français, suisse, surtout Hollande na Suisse nde bayaka na eloko wana. So ki temps et permettre na ko cha yango lisusu tolanda yango ba pesaka ba cours ya mariage. Ça veut dire que mobali ba problème eza na kati ya couple na bino, to mwasi ba problème eza na kati ya couple na bino, bo tikinda ko bo kekuna ba kende ko apprendre bino c'est quoi le mariage et loko ni ne sengeli yo mwasi jouer. Rôle ni ne sengeli yo mobali jouer na kati ya libala na yo. Eza loko batu basala ka bande konanga. Yango tozomona mindele lelo ba komi stable. Ba problème obiso to komi nango. Mindele ba komi stable bande konanga. Mindele ba komi stable na mabala na bango. Mindele beno babala ki batu mwindu. Ba komi ko kima batu mwindu ba komo zongela bande kona bango. Stabilité ekoti. Donc
Pour ndeko na biso ya mobali, en tout cas, toza mal placé ya koyebisa yo ke oboma libala, mais tokoki ka koyebisa yo ke o comprendre déjà avec qui oyo yo oza koluka ko s'engager. Soit o supporter ye ndenge aza, ou o meka lisusu ko pesa chance o tala soki changement ekozala. Ou changement ekozala te, et le reste ya ba conseil to solo la kiango déjà na privé ba stratégie ni no koki ko sala otala eloko nini bombami na sima ya téléphone wana déjà ndeko mwasi ye moko aza ko pesa déjà to soupçonner ye ke na kati ya téléphone na ye eza na eloko eza ko bomba ye moko apesi biso déjà apesi biso déjà opportunité wana ya to soupçonner que y a quelque chose qui ne va pas ya ko bomba ka téléphone na yo et pas ya mobile na yo bien sûr koza na posa ya moi privé na yo aussi mais si na niveau wana ya ke mobile ya kende kolala yo tikali na téléphone soko kolanda mobile na mbeto avant eza na 2h 3h du matin non il y a quelque chose qui ne va pas eza na eloko oza ko bomba bandeko nanga eza na eloko eza plus important que mobile na yo mais mobile azo prétendre ko bala yo là il y a même pas à discuter bandeko nanga et que reste ya ba conseil na pesaki et na ko continuer ko pesa yango na privé pour na ndeko oyo aza ko traverser na même situation pour na reste ya ba conseil na ko pesa o benginga na privé et to sololi na privé na meki peut-être ko pesa yo moi ba idée et loko ni ne sengeli o sala soko zo ko tenir kaka pour peut-être ko zala keza makanisi oyo nazo douter na possibilité wana makanisi na yo ta mususu kaka ndezo mema yo kuna peut-être loko mabe ezate ezaka keza amoureuse ya ba réseaux sociaux mais tozo douter na possibilité wana ezane loko ya importance te na réseaux sociaux on a koko tika mbaye na mbeto pina ke nolande na 5h du matin une fois deux fois je peux encore accepter mais pas tous les jours pas 1 an 2 ans non ça non il y a quelque chose qui ne va pas rester à bas conseil ndeko o azana même problème pour benganga na 2h du matin après 22h t même naza connecté otali Facebook nanga o moni penake naza nanga connecté ndeko nanga nazolanda ba vidéo nanga intervention ya baninga ba intervenir nazo zelate yo benganga soko lingo benganga en tout cas au plus tard si 20h30 21h na kokisuko ya mbapel na yo soki seleki 21h ndeko nanga ko benganga te eza manque ya respect et toza ba amité soki toza ba ami c'est autre chose soki toza ba ndeko benganga ata na 5h du matin mais soki ngana yo toza ba amité to kabolaka intimité te même problème na yo eleke lo ko lingo craquer benga ambulance ndeko nanga ngana za médecin te oyo ke soko lingo mi boaka na étage ngande na yo sauver vie na yo donc soko za na problème au kanisi ke et pas même espérance peut-être na kokozwa solution na kokozwa conseil benganga avant 21h ou plus tard 21h ou 21h30 même naza connecté naza na ba vidéo naza laka naza na ba commentaire ya batu bakomaka na koki kozala wana nazotanga yango na kokozala connecté mais na sina lala kinanga po vidéo oyo ngana bino to salia wasona silisi na kolanda yango 2 ou 3 fois pona zala convaincu ya makambo to lobby awake non ebakisi 1 plus na kata société na biso mais na soki yo moninga parce que naza connecté obenga non eza manque respect de konanga eza kozanga moi ba principe ya vie donc voilà soki eza ke eza na ba conseil mususu na koiko pesa ba méthode pour o découvrir eloko nini ezo bomba manasima wana ba méthode nini okoki ko appliquer otala effectivement moi so penza téléphone yango eza na ka téléphone ya normal alula ne kaka téléphone ou bien makamususu eza na sima benganga na privé to solola na meka ko pesa yo ba stratégie oyo ngana ko pesa yo o essayer soki ko kite en tout cas oyoki conseil nyonso ko kai ko yoka le reste eza na maboko na yo ndeko na ngai biso to memi oyo to kokaki ko mema pona ko sukisa bandeko na ngai masolo ya mboka na biso avec autant de problèmes oyo eza na mboka na biso Congo kolobakaka eko sunga biso te bandeko na ngai
Nalandaki vidéo moko parmi ba vidéo Gabriel azosala, Gabriel oya comédienne, parmi ba vidéo na ye azosala, asalaki vidéo na ba jeune sœur moko boye. Et sepelisa kinga moi muke me pasi ya kotala rôle oyo mwasi azojouer na mboka na biso. Akende ko filmer baso basala kindumba et tout. Et bana basi wana balobi bato wana tango bayaka kozwa biso totiaka bango maboko na bapoche toyiba bango pe bambongo. Soka ye aofutanga par exemple ba 10 francs ou ba 20 francs bafutaka bango. Momona ke muto azofuta yo 10 francs po abize na yo. Ta musu aza malade. Ta musu aza na je ne sais pas quoi. Azana 500 € na poche na ye. Aye kwa bize na yo po afuta yo 20 francs ou 30 francs ndenge bazoloba wana ou 50 francs. Oyo ezoko sala ba moins de 10 $ ou moins de 20 $. Et ba jeune sœur wana alobi ke soki na timbeli kaka ke azana mbongo na poche na kochai misapi na poche na yiba nazo ye 400 wana batunie po na nini abi po aoya osakanelanga azana mbongo azo profiter na naïveté nanga na innocence nanga aya ko sakanelanga azana 400 € na poche mais abimisa afuta ngai 20 francs ou 10 francs na sepela kina eloko wana bandeko nanga. Ça veut dire que on a besoin de femmes conscientes chez nous, de femmes responsables. Ozo sala eloko wana pona pasi on azo encourager te. Ozo sala yango pona ba réalité za ko se retrouver na mboka na biso, nazo encourager yango te. On a d'autres moyens otokoki ko se faire nourrir ole ke to kende ko bebisaka banzoto na biso, mais quelque part aza consciente. Ya olobaketa msusu na ke ko lukana sala quelque part ba compagnie ezate. Soki na luki peut-être na teka wenze wana baya kokanga yango wenze wana neti zandwa munene lelo bato basala na zandwa baso bateka na zandwa munene bakomi lelo ba chômeur. Maintenant na zui nzoto yanga na komisi yango commerce a trouver yango bon po na ye. Mais maintenant yo oya osakanelanga ozana 500 € na poche mais o trouver yango bon opesanga ikaka 20 francs ou 30 francs. Je préfère na yiba yo yango. Je préfère na yiba yo 1000 francs na yo wana ou 500 € wana eza na poche na yo. J'encourage de femmes comme ça. Merci. Et to contribuer na ba 10 € na biso bandeko nanga et ko sunga biso to sala misala ebele na mboka na biso. Ezalaki plaisir ya ko partager ngonga ona bino papa Joyce na sepeli komona yo vraiment banda e bandeli ozalaki na biso wana mamuna ngai pe to sukisi na yo to meka quand même ko pesa mwambote na bandeko o bazalaki na biso. Mama Françoise nanga ya motema en tout cas ezalaki plaisir ya kozala na yo mamuna ngai ezalaki plaisir ya kozala na yo ndeko na ngai Marie Ange ezalaki plaisir ya kozala na yo ndeko Maggie Love ezalaki plaisir ya kozala na yo ndeko Nosto ezalaki plaisir ya kozala na yo ndeko Dorcas ezalaki plaisir ya kokabola ngonga na yo ndeko Tony ndeko Rita ndeko Philomène balobi aigle mwasi oyo beauté ezanga discussion ezalaki plaisir ya kokabola ngonga na yo ndeko na ngai Freddy mikolo ebele vraiment na sepeli komona yo lisusu ndeko Olga ezalaki plaisir ya kozala na yo papa na biso Richard bon week-end à toi aussi ndeko na ngai bon début à week-end ndeko Serge merci aza d'accord na oyo to uti ko solola awa ndeko na ngai esengo moko ya basi oyo pe baza ko bakisa un plus na kati ya communauté na biso na sepeli ko kabola ngonga oyo na yo na moni au commentaire vraiment ya ebele ezosala esengo ndeko Eric ezalaki plaisir ya kozala na yo dialogue c'est super important avant même bokende na engagement ya kobala wana ezali makanisi ya mamunanga akomi tellement
ebele mais tokomi déjà na koleka ya ngonga na biso tokokoka lisusu kotanga ba commentaire nyonso te ndeko René ndeko Carlos ezalaki vraiment plaisir ya kozala na bino. Si tout va bien tokutani lobi eza na sujet moko vraiment nayebi te sujet oyo eza basi ya bayindo o bazokima bandeko na biso ya mibali balobi baafricain mibali ya baafricain baza na tendresse te bazokende epai ya mindele mpona koluka tendresse. Nazo comprendre te à chaque fois tozolinga tolobela sujet oyo en tout cas moi contre temps moko ezoya ke tozokoka kolobela yango te. Si tout va bien tosololi yango lobi. Bisous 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 bisous, je vous love, tokutani soki nzambe ya bakoko apesi biso pema na bomoi. Docteur Mukwege azana posa ya soutien ya toutes les femmes congolaises et nation nyonso ya Congo. Docteur Mukwege azana posa na biso to meka quand même ko pesa ye esika oyaza ko mérité. Docteur Mukwege vaut plus que Chilombo. Docteur Mukwege vaut plus que Kabila. Docteur Mukwege vaut plus que Olive Lembe, plus que Denise Nyakero, plus que je ne sais pas combien que Docteur Mukwege vaut. Soko zuli boke ya ba Congolais au sangisi et ko sala même pas oyo Mukwege azako sala na mboka na biso. Et là, il est menacé par batu oyo bazako luka ko détruire mboka na biso. Tozoko senga reconnaissance il y a tout le Congolais pour le Mukwege. Toko sala émission spéciale si tout va bien. Merci. Bon week-end tous ensemble. Bye bye.